Bonjour NK. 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 Olali? NK. Répondre nga ti. NK. Bonjour à tous, Ouais, bon bonjour. après-midi. Ah, bon après-midi. Bon après-midi, Bandeko. Nazali awa. Ça fait bien de nous revoir. Nga mpe ça fait bien namona na yo. Osali makambo nalobaki na yo. Nasepeli komona bino nyonso. Naza na nga nga moko. Ozomona banani susu. Nasepeli komona bino. Napesa nanu Éternel des armées merci. We, wana ezangaka te. Mpona journée ya lelo. Na pasi oyo nyonso ozomona. Bamingi bazwi grâce ya komona journée oyo te. Wana oza na raison. Bamingi bakufi, bamingi babeli. Mais mpona mawa na Nzambe biso toza vivant. Gloire à Dieu. Yango naye napesa Nzambe merci. We, mama, sala yango. Merci Yahweh mpona bolingo na yo Seigneur. Merci mpona mawa na yo. Nzambe azwa Merci lokumu. papa na ngai mpona protection na yo likolo na ngai na libota na ngai. Nzambe azwa lokumu. Merci Seigneur mpona protection na yo Yesu Masiya. Nzambe azwa lokumu. Mobateli malamu, kumisama, netolama na yo Yahweh. Nzambe azwa lokumu. Napesi yo merci papa mpona après-midi oyo. Bamingi Yahweh na nguya bakufi, bamingi babeli. Nzambe azwa lokumu. Bamingi baza na ba hôpital. Bamingi baza na ba situation moko critique Yahweh na nguya. We, wana yo na Mais niki. mpona mawa mpe bolingo na yo biso toa vivre en bonne santé. We, mais situation wana ya na Yango nde volonté na yo. topesi yo merci Seigneur. Gloire à Dieu. Kumisama na yo mobateli malamu. Bino mpe bomibatela. Netolama na yo le tout puissant. Napesi yo merci Yesu. Gloire à Dieu. Loba. Merci papa na nga mpona mawa na yo. Merci Lokumu na mpona Nkolo. bolingo na yo likolo na biso likolo ya mama Niki. Hein? Vrai Seigneur olingi mwana mwasi wana mingi. Bitumba Oui. nyonso oyo Gloire à Dieu. bato bazobundisa ye me Yawe obimisa Non. bandoki nyonso kaka libanda tout Kote le temps. kuna obebisi Niki moto azobundisa bato. Otika bango te bazwa chance ya ko continuer kosala mosala na bango basalaka. Wana obebisi bino moto bozo Napesi yo continuer. merci Yesu Masiya. Na nini sikoyo? Merci mpona journal lelo. Wana gloire Merci à Dieu. mpona mawa mpe bolingo na yo likolo na biso. Nkolo azwa lokumu. Yawe na recommande le reste ya live oyo na maboko na yo Yesu. Mais kokosa te. Protéger biso Yawe, batela biso. Soki okoloba verité. Confondre banguna na biso Éternel des armées. Soki okozonga Confondre nsima. baoyo nyonso baza na ba état mabe vers mama Niki. Soki okotubela. Tika ete moto na yo papa na ngai etumba toutes ces sorcières oyo bazali kobatama na bilamba ya pembe baza kosala semblant lokola baa bameme Seigneur mais pourtant baa Non, baloba. baza team Niki, oyebi bango bien. Nzambe na nguya continue kobimisa bango na pwasa. Basi balongwaki babimaki bango Continue moko pana. kobimisa bandoki oyo na pwasa Yawe na nguya tumba bango bazika bakufa. Bango nde babimi pa na Parce bino. que depuis nabotama nao namona kindoki ya vie eza boye te Yawe. Biso mpe nanu tomona kindoki oyo bino Nao bozosala te. namona kindoki ya boye te Yesu Masiya. Biso mpe nanu tomona kindoki Papa ya na nga team Niki moto te. na yo papa na nga ekita etumba bana basi oyo oyo. Ambo. Etumba groupe ya bandoki oyo Yesu Masiya. Bato bozala na bango elongo. Parce que Seigneur otinda ye biso to ya kosunga une femme qui a vraiment besoin d'aide. Otinda ye biso te ke pona Ya solo. tokomisa mwasi yango marchandise na biso. Donc otinda Oh. ye biso pona bongo te ya. Ye te moto akomisi bino ba bouchon. Otinda ye biso pona bongo te Seigneur. Bo batindaki Yango bino na Nkolo. nazobelela moto na Seigneur confondre Boza bandoki deja oyo. confondu na Saratola na Bodio. Confondre ba projet na bango nyonso ya mabe baza na. Bino deja boza ba Confondre confondre bino. lokuta oyo baza nango na monoko parce que Lokuta ezaka pa na le bino. père des mensonges c'est du c'est diable. Bon, oyebi Ntango moto deja. aza na lokuta makasi boye Seigneur, Neti ya ça veut dire Niki que na yo. mwana ya Satana mama ya mwasi ya liboso nde bango. Mibimisa. Seigneur confondre bango ata babatami ndenge nini. Bazo confondre bino deja. Ata baza komisala basantu na ba français milai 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 ya Na 14 langue olobaka. Yawe na nguya bimisa bango na Si pwasa. babimisi yo. Bimisa bango na pwasa Seigneur. Si babimisi bino bobanga Fungola te. bana no misu Yawe nasenga ko toujours Bafungwami miso na bodio. Lakisa bana no ata na bandoto ba comprendre vraiment qu'est-ce qui se Te passe. tozoyoka yango Parce que deja na on a affaire à bodio. des sorcières Awa de likambo haut ndoto niveau. eza te. Kaka yo nde moto okoki koconfondre bango Yesu Masiya. Yango ezosalama à travers Kaka yo Saratola. nde moto okoki kosukisa groupe ya ba sorcières oyo. Yango ezosalama Parce à que bana travers basi oyo Saratola. Seigneur aujourd'hui je comprends que bayelaki plan mosusu. Te bino bobengaki Ke bango. oyo artiste asalaki ezalaki Donc ye asali dejà nini bango pe balingi pe baya ko profiter. Artiste asalaki eloko moko te ozobebisa prière ozosambela nzambe nini? Yawe na nguya confondre ba ndoki oyo sukisela biso bango to boza dejà confondi. Sukisela biso bango parce que Seigneur boza dejà ya kosuka me bolingi kotika te. Soki osukiseli biso bango te papa na nga nayebi te. Ezo dependre na bino na Nicky na bino. Envoutement nionso oyo batiaka na minoko na bango to basolola na mama Nicky Seigneur. Nicky ye moko moto abimisaka yango. Afungwami miso na 12 ans. Afungwama miso kala na 16 ans atambolaka na document 20 ans. Ba cadeau amesana nango banda bomwana. Batieli yo antenne na ndako pona ba envoutaka yo bien. Ba piège oyo ye atielaki Sarah Yawe Tola. na nguya fungola maman Nicky misu a comprendre. Afungwama misu kala mais na ndenge ya mabe. Fungola ye misu. Afungwama Sunga ye kosakana Yawe te. na bondeli. Atika nde. Sunga ye papa na nga. Atika. Napesi yo merci Seigneur. Natiki ntango papa na nga na maboko na yo. Mais kokosa te. Na kombo ya mwana wa Yesu Kristo. Kokosa te. Amen. Nga na doute na ma prière na. Tokota. Nga za team te. Na peso papier mouchoir. Oya grippe. Hein? Ah ok. Oza grippe. Mais yo na prière kaka okosi ozoloba olamuki ya bonne santé. Enika. Olobi na prière olamuki ya bonne santé. Sikoyo okomi ya grippe. Obandi kaka lokuta na ebandeli boye. Eh nika. Mama loba na yo. Nga na kosala nini? Osengi awa babimisa ba demo bato bozala na bango elongo. Eh nika. Loba mama. Loba. Olali? Okeluka papier mouchoir? Ah NK. Babimisa bato bozala na bango. Ah mama mapasa ke. Bango tu bakomi bandoki. Mais bango nde wana bango nde team niki ti. Team niki ezalaki bino te. Bino boza balobeli na kati ya team niki. Ba oyo baya bango nde team niki. Mais lelo oyo babimi bandoki na ndenge nini? Eh NK. Oza na mambo ya koloba to koloba te? Oh, obeti prière otiki noke? Koloba te ke oke kosumba. Po bino biloko boyebi ka yango wana, kosumba makasi. Awa na prière ya pamba okosi biso. Ah oui. Oh. Ah, okangaki volume hein? Okangi matoi, me ngai nakoloba kaka tokangi. Likambo nini olingi oloba? Kozala derange te, ngai nalobaka mambo osali. Nayebi oza wana, napekisaki yo. Tokotala nini? Topartage nini? Liloba. Lobi bandeko na nga. Bon, esalaki nini? Nabanzi botalaki totalaki nini? Kindoki ya, mo, ya butu. Kindoki ya butu. Yo monaka bandoki or ke yo moko ozala na bango. Mama Miriam. Ozala na ye. Eh. Oyebi ke yo na Armel okoaka ndenge moko. Est-ce que oyebi eloko nini? Armel Lourd pire yo. Obosani? Mpo na lokuta eh. Nasenga Armel Lourd ke tindela nga mikanda ya nde ba cancele marche. Armee lourd awangana aloba ke na tindela ye te. Nde eloko epesa nga kanda na comprendre ke bato ya lokuta parce que moi je ne marche pas avec les gens oyo balingi oh. lokuta mingi. Bo marche heure tout na bango obosani? Nde eloko esala ke nabenga bango ba infiltre. Nafinga bango te nabaka ke boa ba infiltre. Eh. Lelo oyo na bato oyo kutu babaki bokosaka lelo oyo bakomi na bango bomata bokita. Bongo oyebaki te? Bwana lokuta moko mama. Oyebi te team niki esalama na lokuta? Voix oyo eza voix ya nani? Voix wapi? Audio tozoka kuna pa Sarah Tola eza ya Niki. Voix ya nani? Ba balobi ke ndoki yango ke bandoki bazanga soni te tobote toyebi ke bandoki bozanga soni. Bino na bino bandoki bozanga soni. Oui bozanga soni bozo continuer bo Dieu ezobima pa ya Sarah Tola mais bozo continuer. Mais boye te Nzambe na nguya. Ya boye te ndenge ozoloba yo nde foka soni. Ndenge wana te. Foka soni yo ozokanga arme lourde. Arme lourde obetela ye maboko. Mawa pasi obetela maboko. Bato tu wana otikela bango micro ba vrai vrai. Ndenge wana te. Bokende ba marche bosali makambo. Ndenge wana te. Okangi so matoi. Soki ngai nazoloba yo okangi matoi. Problème na nini? Hein? Bon, namoni yo na posa kosola na ngai te. Natiki na ngai yo nake. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss.